Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Bote na bino banso bato bozwa mebele liboso betando pona kolanda magazine proche de Kino Kin Live basango na mokuse yango yombula matadi et bina ko rassurer sécurité ya bathlète pe bikolo nyonso oyo bakobika nengo mokonzi Kinshasa na tina ya ba 9e jeu ya francophonie Kinshasa 2023 et Telsami na libako ya lianga ni premier ministre Jean-Michel Sama Lokonde akambaki liboso ya ba partie prenante nyonso Afrique du Sud pe ko Congo démocratique bazali déterminé ya kokembisa coopération militaire kati na bikolo nyonso mibale et Telsami na suka ya misala. Il y a préparation, il y a 12e session, il y a une grande commission, wapi recommandation et pesami, na vice-premier ministre, il y a défense nationale, il y a RDC Jean-Pierre Bemba Gombo, et Mouninga na il y a Afrique du Sud, tandi Rutos, na basango masanobo ba été Congo démocratique et bien na kolonga match na il y a mi balé ya tournoi Fachi Cup liboso ya République centrafricaine, et bien na kopesa élan na Congo démocratique. Il y a se préparer pour la longa momekano il y a mis ça tout ko ba na ko déterminer mo longue ya tournoi Fachi Cup ti ma ko contrôler ville Kinshasa et ko regarder Afrique pe mokili tu ya kaliboso na bilo pour na ko talisa maso to kutana kinango ignorance à la terre moko na moko ay boboko bia masolo nde tolobi Kin Live magazine proche des Kinois. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Batata ba mama bana Kinshasa mbote pe matondi ya koyeba ete bozali ebele pona kolanda magazine emesana kopesa bino tango iso basango ya solo lokote ya lingala édition lelo kofungwama na bilili uju mbula matadi ekolo Congo démocratique ebi ko rassurer sécurité ya bathlète pe bikolo nyonso bakotia matambela bango na mabele ekolo Congo démocratique na tina ya mimekano ya 9e jeu ya francophonie Kinshasa 2023 et Talisami na lianga ni premier ministre Jean-Michel Sama Lokonde akambaki liboso ya partie prenante nyonso. Nanda kunaya musala na primature nengomo mokonzi Kinshasa nde mokonzi mbula matadi ekolo Congo démocratique Jean-Michel Sama Lokonde Kenge akambaki lianga ni ya motuya etali bolengela mi ya 9e jeu ya francophonie Kinshasa 2023 elongo na ba partie prenante nyonso ndakisa ba membre ya mbula matadi azali kokamba ya comité national ya organisation ya 9e jeu ya francophonie pe ba représentant ya ba entreprise o bazali kosala misala na ba site ekoyamba mimekano ya 9e jeu ya francophonie manso balobelaki niveau ya misala ekomi na ba site ekoyamba mimekano ya 9e jeu ya francophonie koyeba nini esi esalemi pe oyo etikali esalema pe mambi matali bokengi to pe sécurité ya ba athlète pe ya bikolo nyonso bakoyeba na ko participer. Premier ministre Sama Lokonde, ope azali président ya comité national ya organisation ya 9e jeu ya francophonie, ayebaki na kobenga moto na moto ya komi pesa na mosala ya kobunda po ete ba infrastructure ezala prêt na ngonga ya malamu pamba te lokumu ya mboka monene lokolo ekolo Congo démocratique ezali en jeu. Pe warrior ya Yambo ayebaki na kotalisa ete mokonzi ya mboka pe population congolaise mobimba bazali kotalela bango pe ngonga etikali moke. Na suka ya lianga nina premier ministre ya communication pe média RDC Patrick Mouya molobeli ya mbula matadi abetaki sete pona ko rassurer ete 9e édition ya baje ya francophonie et kolengelama nengo mokonzi Kinshasa kobanda le 28 juillet kino le 6 août 2023 ndenge etalisa makauta kala et report ekozala te kasi pe lisusu ministre ya communication Patrick Mouya azanga kite kobeta sete na tina ya sécurité pona koloba ete nyonso ezali na maboko ba athlète, ba officiel, ba invité, ba diplomate, pe bikolo nyonso oyo konyata mabelengo wa mokonzi Kinshasa bakobika na bokenge kilo na kozonga na bango pe asukisaki na kotalisa ete pona virage ya suka oyo suivi ekozala ya makasi koleka boyeba ete etikali kaka mikolo tukumi bale na mitano pona bofungwami ya mimekano ya 9e jeu ya francophonie oyo bayimboka bazali kozela na motema mobimba tolobi Tiboko Yoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Nalobaki yango na ebandeli Afrique du Sud pe ko Congo démocratique bazali déterminé ya kokembisa boyokani oyo ezali militaire kati na bikolo oyo nyonso mibale et talisamaki na suka ya misala ya préparation ya 12e session ya grande commission wapi ba recommandation et pesami na vice-premier ministre ya défense nationale ya Congo démocratique Jean-Pierre Bemba Gombo pe moninga na ya Afrique du Sud tandi Ruts. Kokembisa boyokani na mambi matali défense pe sécurité kati na ekolo Congo démocratique pe Afrique du Sud
ezali mikano ezwami na suka ya misala ya malengelami ya 12e session ya commission ya monene kati na bikolo nyonso mibale lundi 3 juillet 2023 na engumba mokonzi Kinshasa. Ezali na collège ya hautes études stratégiques ya défense de vice-premier ministre ya défense Jean-Pierre Bemba Gombo pe homologue na ye ya Afrique du Sud Tandi Rythme Diz bazwaki rapport ya ba résolution pe ba recommandation o euti na 3 sous-commission ekelamaki. Ba recommandation yango ezali na cadre ya bomati na bokasi ya mapinga FARDC kati na yango ebongisami ete délégation ya ba expert école Congo démocratique basengeli ba visiter industrie militaire ya Afrique du Sud pe état de lié esalema pour na ko renforcer makoki ya force navale école Congo démocratique boyo kanito coopération militaire kati na Afrique du Sud pe école Congo démocratique et kotisi makambo ebele na kati ndakisa communication réhabilitation ya ba école ya kokembisa boyebi pe boyokani kati na police ya Afrique du Sud pe école Congo démocratique na ngambo mosusu commission ebongisi pe kokembisa boyokani na maimatali cybercriminalité pe tourisme boyeba ete kino février 2023 Afrique du Sud yambaki 5680 réfugiés pe demandeurs d'asile kati na bango 307 bazongisaki bango na lisungi ya HCR ba expert ba participer des jeunes école Congo démocratique pour na identifier ba réfugiés pe ba demandeurs d'asile ou ba kolinga kozonga Congo RDC ba recommandation pe ba résolution ya misala ba expert etalisamaki na ba ministre ya défense nyonso mibale na général Adjanga Masambi Christophe Tolobi Tibokoyoka. Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Commissariat provincial ya police ville ya Kinshasa ebi na kotalisa na poisa liboso ya vice-premier ministre ya intérieur et sécurité école Congo démocratique maître Peter Kazadi Kankonde bato oyo bazali kosala ba enlèvement pe ko kidnapper bato nengwa mokonzi Kinshasa patron ya territorial école Congo démocratique Peter Kazadi aibi na kosenga ete bayeba na kozwa bitumbu ya makasi kouta na justice. Bazali mokoka 27 bandi kati na bango basi motoba pe ba policier minei. Police ebaki na kocha maboko na nzela ya groupe ya lutte contre criminalité ya commissariat provincial ya police ville ya Kinshasa. Bandeko oyo bazalaki présenté lundi na vice-premier ministre ya intérieur pe sécurité Peter Kazadi bazali koboma koyiba pe kosala makama ya ndenge na ndenge wana ye kozwa maloba liboso ya ba membre ya gouvernement provincial engumba mokonzi Kinshasa ya bakambi ya police pe batu ya ndenge na ndenge patron ya territorial apesaki longone na musala ya police o ezali kolanda na bokebi mitindo mokonzi ya mboka apesaki ye lokola vice-premier ministre ya intérieur pe sécurité pe atalisi ete etumba ya kobundisa insécurité ekokoba po mboka esengeli ezala na kimia bana mboka babika malamu talatina maître Peter Kazadi asengi bitumbu ya solo epesamela bato mabe oyo tokolemba te tokokontinue osala mosala nayebi difficulté ezali nayebi difficulté ba force de l'ordre na biso baza kokutana na yango pe mikolo nyonso nazali kodefendre bino pour les hommes en uniforme epai ya mokonzi ya mboka na gouvernement ya république epai ya premier ministre pour ke bapesa makoki tosala mosala tosilisa insécurité na kati ya mboka bakinoise na bakinois balembi moto atelemi na arrêt baye babotoli telefone moto amati na mutuka bakangi basekestre ye ndenge baototatisa biso biloko wana tosilisa yango kaka na libaku ya présentation ya bato mabe oyo esalemaki na immeuble ya territorial vice-premier ministre ya intérieur pe sécurité abengi population ya kocollaborer na baservice ya sécurité esengeli toyebake likambo ya sécurité to insécurité ezali likambo ya buntu nyonso moko na biso akoki kokweya na likama ya babandi oyo bomoni bafandi awa ezosenga collaboration ya population na ba service de l'ordre esengeli boba ete police etiaki bango maboko na 3 voitures Toyota IST 7 motos 5 machettes munduki AK-47 moko 6 moko pe kagoule Tolobi Tibokoyoka. Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin.
Secrétaire général, il y a Alliance pour le changement, a dénoncé na mongongo makasi discrimination au régime en place les élus ko sala pour na kolongola lingoma politique na bango na liste ya ba parti politique au bakoyeba na komonisa elongi na mapona mi ya décembre 2023 Billy Mutombo Shabu atalisi yango mardi au liboso ya ba pandi sango wapi aibi na koloba ete bazali kozela ministère ya intérieur eba na ko corriger liste yango. Lingomba politique Alliance pour le changement ACH na Mukuse et bien réaffirmé participation na yena maponami à décembre 2023. Ezali secrétaire général Beli Mutombo Shabu nde atalisi yango liboso ya bapanzi sango mardi 4 juillet 2023 na siège à parti ezwami na limité industriel. Numéro 2 à Lingomba politique et honorable Jean-Marc Abund a telemeli na libaku oyo discrimination ya régime o ezali koluka kocha Lingomba politique na ye libanda ya maponami. Pambate, ezali anormal, Alliance pour les changements au commissaire na ministère intérieur na botosi ya mibeko ezalate na liste ya ba parti politique vice-premier ministre intérieur pe sécurité atindaki na seni o esengeli ko participer na maponami. Bili Mutombo atalisi ete bazali kozela ministère intérieur et corriger libunga wana nokite bakokoma na ba instance ya likolo. Wana biso tomonaki ke ezali obenzela mibale. Soit ezali kobosana to ezali kobenga omission to ezali en réalité une exclusion. Mais pona o etali kozala na biso na kati ya course ya ba élection. Kolala kolamuka délai eza kopusana. Et que jusque là ba BRTC ezana le pour les et que ndenge balobaka na le poton il n'est jamais tard pour mieux faire. Vu ba recours au kotisa kipe déjà na ministère ya intérieur toza kozela aya lola biso mais toyebi pe ke ba koki pe kotambusa makambu na lolenge ya kilo tolobaki ete toza pe ko se réserver to saisir ba instance compétente pour aider partager biso. Secrétaire général ya Alliance pour le changement a bengi ba candidat lingomba politique na ye na députation nationale, députation provinciale, pe na élection locale ya kozala na kimia. Na kati ya lingomba na biso politique tozala kape comme les traditions na cellule ou commission électorale nationale ya parti na biso. Oh déjà baza ko réceptionner to ba réceptionner qui déjà ba candidature OED dès que kaka les noms qui basali liste additive wala ba moni kete to bosana ki kotia bana ya ase na tongo ekotana to kozwa ba dossier na biso pe to kende kotika. Bili Mutombo abengi pe seni na libako oyo ya kosala ya ye mosala o ezali kolengela maponami ya kimia na sembo wapi bato banso bako participer pour na ko favoriser climat ya pe na mboka. Tolobi Tiboko Yoka. Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Mambi Matali Bokengi na Est École Congo démocratique Union européenne et bien na kotalisa kokoba na ko soutenir ba mécanisme nyonso oyo kosunga ete kimezonga na Est École Congo démocratique directeur ya service européen ya action extérieure ya lisanga oyo ya Europe ndebi na kotalisa yango na libako ya bokutani ya délégation na bango ya Europe na équipe ya mécanisme régional ya suivi ya accord cadre ya Addis Abeba nengo mokonzi Kinshasa. Mbula zomi na moko esili kokoka uta accord cadre ya Addis Abeba ebana kotiama mokolo to etalisi ete ngonga esili kobeta pona bozongi ya kimia neteni ya Est École Congo démocratique. Maloba ya Bernard Quetin, directeur général adjoint ya service européen pour l'action extérieure ya Union européenne. Atalisi yango lundi 3 juillet 2023 na libako ya bokutani ya délégation ya Union européenne na équipe ya mécanisme national pour na suivi accord cadre ya Addis Abeba. Bernard Quetin abeti sete na kotalisa ete communauté internationale ezalise kokoba pe ekolemba te na tina kopesa maboko na mabongisa minyonso ezali kosalama pona kozongisa kimia neteni ya Est. Pona ye atako ekozwa tango molai esengeli kokanga motema pona kotika mabongisa minyonso ya kimia eyeba na kotiama mokoloto esala mosala na yango po ete bitumba esila libela na bamboka etungisami atako ekopesa pasi
pona kozela kasi mboka etongamaka na mokolo moko te. Etalisi directeur général adjoint ya service européenne pour l'action extérieure ya Union européenne Bernard Quetin na likambo litali bozongi ya kimia na eteni ya Est ekolo Congo démocratique o etungisami ntango molai na bitumba kouta na batomboki. Tolobi Thibaut Koyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Mimekano ya concours national pour na admission na l'école militaire ya ba FARDC école Congo démocratique et bina kokanga bikuke kasi pour na édition 2023 ba nombre ezala ya ba civil to pe ba militaire et matima kasi koleka ba édition leki. kolandisama na mbele ya commando suprême ya ba FARDC pe la police ya RDC Mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na bilenge ya kokota armée congolaise pour kosunga mapinga ya kozala na ba élément ebele pe ya mayele o bakoyeba na kosala face liboso ya insécurité ndakisa na est ya école Congo démocratique pe na biteni nyonso ya mboka. Nombre ya ba candidats civils pe militaires na concours national d'admission ya ba école militaire ya ba FARDC konat na mokuse pour na édition 2023 et mati koleka ba édition leki na bituka tukumi baye na motoba tope 26 provinces ya RDC. Ba participants ba monisaki elongi na décision pe détermination ndakisa na etuka ya Sud Ubangi oyo nombre e mati makasi pour na mokolo ya clôture. Ba militaire balekanaki na ba épreuve pour na ba élément ya ba FARDC échelon inférieur ezalaki libako pour na bango ko travailler pour na admission na ba école ya sous-officier, école ya santé pe école ya renseignement militaire. Kasi pour na ba élément supérieur bango bayebi na ko travailler na momekano ya ba cours de base état-major militaire ya ba FARDC manso o isalemi na supervision ya commandant secteur opérationnel nord équateur général-major Kisembwe Lamoseni Isaac oyo alingaki komona ye moko na miso pe abengaki ezala ba candidat militaire to pe civil ya koyeba oyo balingi ya kondima mokumba na bango pambate militaire azalaka mosika to pe libanda ya politique pe ya ye priorité ya yambo esengeli za la population akobaki pona koloba ete azali na kondima pona etuka ya Sud Ubangi ba élément ya malonga ba kotelisama na poisa na publication ba résultat boyeba ete na ngambu ya ba participants batalisi ete mimekano elekani malamu pe na kimia pe bayebi na ko travailler na dissertation culture générale géographie tactique pe misusu elike ezali ete armée congolaise etonda na bilombe mibali to pe basi ya bwanya pe ya mayele oyo bakozala na boyebi ya makasi na terrain. Tolobi Thibaut Koyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Sima ya kobengisama na assemblée provinciale pour na koyanola na motion ya défiance o etalisami likolo na ye président ya assemblée provinciale ya Kinshasa Pasteur Godé Pouy ayebi na kotalisa ete nzoto ezali malamu te pe azali na repos médical o ezali ya 45 jours kolandisama na ba recommandation ya ba médecin bapesaki ye uta Afrique du Sud wapi akendaki kosala consultation. Mokambi Assemblée provinciale ya Kinshasa honorable Godé Pouy akozala te na plénière ya mercredi 5 juillet oyo ekozala pona kolandela tope ko examiner mention ya kolongola ye na ebonga ya APK ezali sima koyeba ko saisir bureau ya APK oyo ezali kokambama mikolo oyo na vice-président na yango honorable Francis Tubalabala ezalaki pona kotalisa na bango tina ya kozala na ete na plénière wana na lolenge onde honorable Godé Pouy atalisi ete kolandisa ma consultation na ye ya suka oyo auti kosala na Afrique du Sud minganga basengi na ye apemisa nzoto 45 jours pe asala sport mikolo nyonso ndenge ekomami na rapport médical na ye na boye. Honorable président ya APK alaki komimonisa na plénière sima repos médical na ye akobaki na koloba ete soki nzoto ekumalamu akomitika na disposition ya plénière pona koyeba o ezali bongo posa to souci ya ba collègue na ye ayebaki pe na ko rappeler na bango ete APK esila déjà kokuta na likambo oyo talatina esengeli kosunga bango pona jurisprudence atalisaki ete ezali ka ministre provincial ya finance pe économie oyo plénière ezela ba sanza ebele pona indisponibilité na lolenge onde
asengi na honorable Francis Tubalabala akoba na intérim. Bosengeli koyeba ete pona ba député provinciaux mususu ya Kinshasa basengi na pasteur Godin Poyi ayeba kolanda ndingisa ya honorable Jean-Claude Vwemba ya Congo Central ya kodémissionner na esika ya kobenda makambo mlai dossier oyo tozotala pe tozolandela tulubi ti bokoyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Ministre provincial ya transport ya ville province ya Kinshasa Honoré Mbokoso ayebi na kotalisa ete hôtel de ville ezali na ba fichier nyonso ya enregistrement ya ba taxi bus pe ba moto oyo ezali kotambola na banzela yengo mokonzi Kinshasa kasi na bakino ayebi na kobeta sete ete yambo ya koyeba na komata na mutuka esengeli kotala malamu numéro ya enregistrement pe code kier. Pona kozongisa alima na maimaso ezali kotalisama na banzelengo mokonzi Kinshasa pe na nzela ya internet na mabi matali fichier ya enregistrement ya mituka ndakisa ba taxi bus pe ba moto na hôtel de ville oizomona na te. Ministre provincial ya transport ya ville ya Kinshasa Honoré Mbokoso Amos Kempey ayebi na kotalisa pole na koloba ete maso wana etalisami ezali lokuta pe ezali mayele mabe ya banguna oyo balingi kimia te na capitale ya ekolo Congo démocratique pe balingi se kokotisa mitungisi na kobika ya bakinois na libako moko oyo ayebi pe na kobeta sete na population kinoise ete yambo ya komata na mutuka esengeli ezala na numéro d'enregistrement pe kotala malamu code kier. Dans la ville de Kinshasa, on avait constaté qu'il y avait beaucoup de kidnappings. Et à la suite de ça, il s'est tenu dans la ville une réunion de sécurité au cours de laquelle les mesures ont été prises. Entre autres, l'identification des véhicules qui font le transport en commun. Bus, taxi-bus, caïti, ainsi de suite. Et nous avons pris contact avec une petite entreprise qui avait remporté les startups à Amiens, à Paris, en France plutôt, pour l'identification. Et depuis lors, cette entreprise, ce sont des jeunes filles qui nous aident. Cette entreprise s'appelle Oja. Et jusque-là, nous avons un répertoire, un fichier de tous les véhicules qui font, au moins les véhicules qui se sont fait identifier. Nous avons la plaque d'immatriculation, nous avons les identités de propriétaires, nous avons la photo et l'identité du conducteur de ces véhicules qui sont identifiés. Avant de monter dans un taxi ou un taxi-bus, d'abord il faut regarder si ce véhicule est identifié, si ça porte un numéro avec QR code. Et si vous entrez dans ces véhicules, il est préférable en ces temps d'insécurité d'en informer un membre de la famille. Parce que s'il y a un problème, on sait qu'il y avait un numéro de véhicule que vous avez emprunté. Mais aussi, il est conseillé de ne prendre que le véhicule qui porte un numéro d'identification. Les véhicules sans numéro d'identification, il ne faut pas les prendre parce que nous considérons que ce sont ces véhicules-là qui créent l'insécurité. Boibaïté, hôtel de ville ya Kinshasa, nanzela ya ministère ya transport, et sengi vigilance au kati ya baimboka, pe collaboration na police, pour na ko dénoncer bato nyonso ya mabe, et kenge pe boyebi, ili kinyoso, tulubi, tiboko yoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Honorable Basile Olongo, notable ya Lochimba, et c'est là qui kotalisa na poisa comité oyo koyeba kokamba population ya eteni wana ya ekolo Congo démocratique mingi penza ya territoire ya Lodja et zalaki na libako ya molulu monene alengelaki na commune ya Kasavubu liboso ya etuluku ya bato. Na salle Francis Kaizwami na bokutani ya balabala Victoire Pechaba na commune ya Kasavubu ndeba notable pe ba ressortissant ya secteur ya Lochimba na territoire ya Lodja na Ituka Sankuru basanganaki samedi 1er juillet 2023 na libako ya bobimina mpoasa ya comité oyo kamba bana ya secteur ya Lochimba ezali honorable Basile Olongo Pongo na ekotina ya notable nde asalaki présentation ya président Augustin Diate Londola na comité na ye mobimba pe apesaki elembo ya pouvoir oyo kobanda kopesama na lolenge ya rotation bokutani oyo ezalaki lolenge ya kokolisa bondeko bolingo bomoko pe koboya bokabwani kati na bana Lochimba elobi honorable Basile Olongo oyaki lelo bokutani ya libota na famille biso bato ya secteur Lochimba idio pete Kolombe na territoire ya Lodja bokutana mpona kotalisa bandeko nyonso bobimi na poisa ya komite oyo ezali kokamba secteur na biso
awa na Kinshasa mpe toyeba kotonda bokonzi ya mboka mpona bandeko na biso mosusu oyo batombwami baputwe balubulami kati na biso ezali na honorable Alengo akomi bongo vice-président ya assemblée provinciale ezali bongo na papa ole administrateur ya territoire bandeko ebele wana nde toye kosangana tokolisa bomoko kati na biso mpe totalisa lolenge oyo tuke oyo ya biso demokrasi ete koleki na ngwenda mokonzi esalemaka bongo par rotation na niveau ya bagroupement na biso na ekoti na ye ya président ya komite ekokamba baressortissant secteur ya Lochimba Augustin Jate abengi bayebanso bamonisaki elongi na bokutani oyo te ya kopusana mpo bazala elongo liboke moko milulu oyo esukaki na esengo ya baressortissant ya Lochimba nyonso lolenge baretrouve bomoko kati na bango tolobi Thibaut Koyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Abasango ya masano boye baite ba Léopard U20 ekolo Congo démocratique baebi na kolonga babeti ndembo ya République centrafricaine U20 na momekano ya deuxième journée ya tournoi Fachi qui a pu la mi mardi oyo na stade de Martyr yengo mokonzi Kinshasa sima ya kokoya liboso ya ba Panther ba Léopard baebi na ko se relancer pe na troisième match ba koyeba na ko sala bokasi oyo wapi koyeba na ko déterminer molongi ya tournoi Fachi. Baléopard congolais baebi na kolonga ba fauve ya ba ubangi ya République centrafricaine na score ya 1-0 bi o ezalaki marqué na Chris B des joueurs ya Aigle Noir ya Bujumbura na Uganda ezalaki na cadre ya momekano oyo ebetami mardi 4 juillet na stade de Martyr pour na compte ya deuxième journée ya tournoi Fati Cup. Nanzela ya victoire oyo ba fauve congolais baebi na ko retrouver confiance pe na ko se relancer na course. Naboye, sima Baléopard congolais kolonga adversaire na bango ya mokolo ya lelo, baebi na ko se positionner na deuxième place na 3 points. Bosengeli koyeba ete na première journée ba fauve congolais bakoyaki na score ya 4-3 liboso ya ba Panther gabonais. Na ngambo ya ba fauve ya ba ubangi bakoyaki na score ya 2-0 liboso ya ba Diable Rouge Brazzavillois. Naboye, sima bango ko perdre lisusu momekano ya mokolo ya lelo, batikali na 0 points na 3 buts encaissés. Ya koyeba lisusu ezali été troisième journée ya République démocratique du Congo et kozala bongo na Congo Brazzaville le 7 juillet. République centrafricaine na ngabu na ye akondongwa na bongo na Gabon. Tolobi Thibaut Koyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Tikala kaka na mambi matali masano pona koyebisa na bino ete tout puissant Mazembe Anglebert ya Lubumbashi ebi na kobanda ba entraînement na temple na bango ya Kamalondo ezwami na Lubumbashi oyo ebi na ko talisa ete bobandi ya saison sportive 2023-2024 pona ba Corbeau PKK na libako ya bobandi ya ba entraînement oyo tout puissant Mazembe ebi na ko talisa na poisa enregistrement topé signature ya babeti ndembo mibale na kati ya osature na bango ya Mbolibane Rabi Ataya oyebi na kocha mokolo na tout puissant Mazembe pe Mauritanien Ibrahim Keita nde bakoyeba na kozala ba joueur ya tout puissant Mazembe saison 2023-2024. Tango ya kopema isili pona babeti ndembo staff technique pe équipe mobimba ya tout puissant Mazembe Anglebert ya Lubumbashi oyo bayebi na kozongela mosala na tina ya komilingela malamu pona kosala bokeseni koleka na saison sportive 2023-2024 na bokambami ya coach principal malien Mamadou Lamine Ndiaye ba Corbeau bamonisaki elongi na entraînement ya Yambo ya club cher ya Charman Moïse Katumbi Chapo oyo elengelamaki na stade TP Mazembe ya commune ya Kamalondo. Tout puissant Mazembe oyo pour la saison sportive 2023-2024 azan engagé na ba compétition de Kissa Ligue des Champions ya CAF, Super League ya CAF, pe championnat national ya Ekolo Congo démocratique Vodacom Ligue 1 oyo bazali décidé pe déterminé ya kolonga yango pambate Mazembe et Mesana kotalisa elongi ya malamu na maloba na ye liboso ya osature oyo ezalaki wana Mamadou Lamine Ndiaye atalisaki ete eza na babeti ndembo oyo bakokoba lisusu na bango te ndakisa Redford Kalaba, Joyisa Mampeko, Amede Masasi pe misusu kasi bango basengeli kotalisa na miso ya bato nyonso ete ba mérité kokoba na molongo ya babeti ndembo ya tout puissant Mazembe Anglebert kaka na libako oyo babeti ndembo mibale international libanais Rabi Ataya
pe malien Ibrahim Keita batie mokoloto na babadia ngwena pe batelisamaki na mposa ya baibanso bazalaki wana manso na susi ya kotalisa elongi ya malamu na mimekano ezali koya boyeba ete International Congolais Jefte Kitambala alingi lisusu kokoba na tout puissant Mazembete pe azali kotalisa ba intention na ye ya kozala transféré na ngambo ya Ice Vita Club yengoma mokonzi Kinshasa Tolobi Tibokoyoka. Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Ozali na pasi ya mino pe ya misu solution sezoma utakala na bokasi ya fondation Oila Oememela bino centre hospitalier Sainte Marie Médicale na 15 000 francs ya pambozo ya no ya malamu. C'est fini inaisha imene kwa jik, c'est-à-dire esili likambo komi tungisa pona bokono ya misu pe mino na Kinshasa. Ntina ya kovoyager na mikili ya poto ezali lisusu te po fondation Oila ememeli ba kinois pe ba congolais nyonso ba matériel ya génération ya sika pona kobikisa bango na nzela ya centre hospitalier Sainte Marie Médicale o ezali na ba service spécialisé ndakisa ophtalmologie pona kobikisa bokono ya miso ata o balembana na ba matériel moderne oyo ba soin ezali kopesama lokola kaka ozali na Suisse to pe na Afrique du Sud. Bongo balinette ya ba qualité nyonso ezali tozali na ba verre progressif double foyer pe simple vision ya ba marque nyonso pe pona ba bourse nyonso. Traitement ya ba verre photo grey anti-reflet photo max pona ba kumbi mituka ba wewa ezala ba ebasa ilaka ba smartphone ba tablette pe ba ordinateur na fondation Oila solution ezwami esili wana te mubange na cabinet dentaire moderne pe ezali na fondation Oila. Maladi ya minu nyonso ezali kozwa lobiko na ba équipement ya nouvelle génération ndakisa fauteuil moderne oyo ovandi lokolo matina cheval basi kutu bosana lobiko ezali koya chirurgie dentaire ya sorte nyonso ezali kosalama minu ekatana osekaka lisusu te awa minu ezali kozonga mobimba pamba te ba prothèse ya ba forme nyonso ezali kosalama soki minu ekoma salite bazali kosukola pe blanchisserie dentaire ezali minu ezonga kongala lokola mapata radio dentaire pe ezali centre hospitalier Sainte Marie Médicale ya fondation Oila ezali na imagerie médicale c'est-à-dire radiologie pe échographie ezali kosalama kitoko nyonso na prix ya bana mboka. Adresse tozali na rond-point Ngaba en face ya station Kobil esika bazwaka transport ya Zando. Maladi na yo kwa jik esili Tolobi Tibokoyoka. Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Magazine proche de Kinois ya mokolonelo suki awa totoni bino botondi na kombo ya Fabrice Ebengo azalaki na sima ya caméra pe na kombo ya équipe rédactionnelle mobimba ya Kin Live na bokambami ya coordonnateur Kadafi Bumbudi kasi ya mboto toka bwana topesi mbote ya lokumu na honorable Alain Boyika o asali retour na yene ngwa mokonzi Kinshasa sima ya mobembo na Belgique ngana bino tukutani lobi na basango ya sika. Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin.